Bonjour, bonsoir. Na balandinyo so ya didi show. Mbote na balandinyo so ya didi show. Ne kopi sa merci nangai belé na Seigneur Jésus-Christ de Nazareth pour yende mo. Ba telipe mo bombi nangai. Ne kopi sa ba merci li sous sou belé na ba oyo nyonso bazo continuer ko partager, ko s'abonner massivement, ko liker ba vidéo nangai na pisi nou ba mbote pe ba merci e belé. Didi show a meme li bino sou nini pour la journée à lelo vraiment. Journée à lelo na zes na cuisine nangai na meme li bino ndenge ya ko lamba, vous ala brancher, vous apeter Bouta la nini dit chou à Mémeli Bino, on a cuisine à l'élo. Merci. Voilà, la numéro à l'élo dit chou à Mémeli Bino, le sou ngaïnga yamoussaka avec Mbisa Okaoka. Donc, tous en ngaïnga yamabiso yamoussaka, Mbisa Okaoka yangoyo, tous au banda siko ko sala, donc ngaïnga ya frère ya Congo, maman ngaï, ma Congolo va se retrouver ngaïnga ya frère vraiment. Mère à bébé, mon mambango, merci beaucoup pour la mère à bébé et les moutous. À Sali, que le lot Didi Show à l'ambanga, inga, et mère à bébé, merci beaucoup. Que Dieu vous bénisse, maman. Donc, tous ont continué, kaka, nanga, inga, ina, biso, tous en ango, tous en ambisa, koka, ou kanabiso, oyo ya libundu, ya, si je me trompe pas, et mboto. Donc, on est là, tous à la kaka bronché, na étape nyoso. Po na ko shobino mbisa ko kaukana nganga ya mosaka donc nganga ya mosaka balamba kaka toza na mosaka na biso ya linzanza donc nganga ya mosaka lelo rester branché to pays yes to bandi sikoyo to bandi vraiment makam na biso olamba sikoyo na la tablier na ngai po na ko banda te sans tablier na kitchen donc comme d'habitude na ina cha tablier na ngai la jola ta siko tablier ouais tu bandi siko yo tu bandi kolamba on siko déjà na tablier nanga makambo kolamba et bandi siko yo bizi et bandi ouais siko yo on nga à l'aise na tablier donc to bandi na bandana ko sala ngai ngai nanga wow ya bandu sala ngai ngai nangai lelo vraiment na zongi nanga Congo mama e na zongi Congo e na zongi Congo na zongi ta Congo lelo vraiment na zo bandango vraiment étape par étape ngai ngai ya mboka hey. Nali ango kalanga inga ya buli. Eh, nazo salanga inga ina ngai. Nazo salanga inga yi, nazo zela pe en même temps. Mai na ngai ya moto na bouloir pona sopa na mbisi na ngai. Donc, en même temps, nazo zela mai ya moto. Koto na salanga inga ina na bol na ngana ina chasiko yo mbisi na ngana mai ya moto. Nazana mbisi nanga sikoyo nazo kabolango na deux parties na tiango na maya moto akaboli mbisi nanga na deux parties akati yango nde sikoyo na ngi na tia yango na maya moto espace eza mokie me soit estate maya moto nanga na ina chasiko na mbisi nache maya moto na mbisi maya moto nanga vraiment nache maya moto na kati ya mbisi maya moto po mbisi oyo azarango vraiment makasi te. Et Zambi Simon ya pété, on a toki si amote na tema ya moto. Na yoko zwa mungwa na biso nga na sa ila mungwa na nga ya pink. Na sa ila mungwa ya pink eza la bien na utiliza ngo. Mungwa ya pink. Donc na mbisi to cha ka mungwa. Po cha mungwa tango che mbisi na yo na ma ya moto. O che mungwa ko cha ngo teke o che na mai kaka boisson mungwa to cha ka mungwa na kati ya mai ya mbisi.
Donc, mbisi na biso ekoti de na kati ya mai ya moto koto na zo continuer ko sala ngai ngai. Donc, bisho a zo continuer ko sala ngai ngai na ye le temps mbisi kuna pe ezo lemba ezo sala. Nazo continuer. Restez toujours branchés, toujours continuer kolamba. Toujours continuer, nasina sokolinga inga inangai, nasina sokola weza propre sikoyo, nangina changa inga na moto, na kati pe déjà be pis na biso. Awa na shobino na nu be pis autre sale la lelo. Naza awa na uti kokata matungulu nangai, na kati tomate nangai ya fruit, na rosele la kati tomate mbuma, na kokata ndembi nangai za awa, na kati poivre nangai rouge za awa, naza na ba piment nangai ya vert ya mikie, donc nyonso na kati awa, awa bisu naza na ai nangai, tobosa na ai te na biloko, to yebi ki eza très bien vraiment, eza recommandé ai na biso, naza na ou deja ya kokata, naza na quelques morceaux, deux morceaux nangai ya tangawisi, na kochape tangawisi na kati, tangawisi pe eza recommandé, eza bien pour na santé, mais na ochapa mukie, na eko, naza sou na piment nanga, pilipili nangai, naza na... Naza lisusu ya solo na biso na otia quelques solo na kati yango yo solo o piment ka pilipili ale na ba condiment msusu awa naza na fe de laurier na ngai ezanga te na biloko naza na ngai na jumbo na ngai ya aromate yango nde na salela naza na boîte na ngai ya musaka ya Ngoyo, nazana mungwa nangai, nazana muskad nangai pe lisusu, yango na osale la pe, oeza tangawisi ya pat na ai, mina osale la ngote, nazana awa na osale la ngote, donc, bepis na pisoto osale la lelo, yango oyo nyoso na shobino, to osale la kaa bepis oyo ngana la kisibino, Je suis en train de faire un peu de temps. Tangawisi oui, nanga pe na tia mpa na kati awa. Ai nanga na tia belete, na tia... Donc, selon biloko nangai, yango na tia ai. Na tia, na exagerete, na tia mo normal. Na misko na tia mai, po na ko blend epis na biso. Na che mai pona problem de pis na biso ko na kangi na ma na zoni ka na zoni kango kenja Nanique pis na biso mais nanique en haut de bébé vraiment té nanique en haut quand mon pied la ligne est là vraiment moi bas morceau on a au salé là on a moi bas morceau on a une affaire comme ni caté aux omona donc nanique tomate nanique mignon sort ensemble place mon corps. Donc, bah, épices mignons sont en lambe et la lélo, n'a ni qui en haut ensemble, mais n'a ni qui en a morceau à miner n'été. N'a ni qui en haut peigné, zo moun en loco en a katin en déli, mais n'a ni qui en haut poto poto té. Si qu'on a qui au tcha ma fouta n'a rien à moto. Toujours continuer kaka, toujours continuer. Ya, si qu'on a, n'a zo tcha huile n'a gai, n'a qui est kaka pour l'eau et à moussaka, to lingi pe huile et à la mingité. Nanika mwa ui mukie kaka po e kalinga e pis nanga yangu na cheka ui mukie na zoni vraiment ui mingite
akemba pe koto yo ezoto kanango calmement na lingina kalinga sko epice na ngai oyo na je sale Je vais rappeler sauter parce que na moni et le cas moi ebelé na garder na ngam tier na tienyo sauter na tien ngé pisse nyon sauter toujours continuer caca toujours continuer chaud na biso Si vous avez un mélange na biso ya moussaka, mélange ya moussaka na kati ya sauce. Si mon moussaka na biso ndenge ebeli bien, ebeli vraiment ma foute et mati likolo, ndenge la sa vraiment ki ebeli bien, on a tokisa ki yango séparément na sauce na biso. Sauce na biso pe koto b'épice nyonso elembi, ezo monana b'épice nyonso elembi vraiment, nanis kona sa la mélange ya moussaka na kati. On a juste la mélange ya moussaka na nga na kati ya sauce. Na kozo ati na sete parce que ba moussaka mousse za na ba mabele na kati na tiki boye parce que zelo koza na kati oyebate ke zelo ezaki na se na on a juste kaka ya likolo sikoyo na lingi na tia sikoyo ba condiment na ngai Tandien na lobai na osale la bouillon na biso. Naza na bouillon na ngai aromate awa. Nazo sale la cuillère ya nini ya soupe. Oyeza cuillère na ngai ya soupe. Okotiaka kaba epice selon biloko na yo. Donc yo mo yebi quantité ya biloko na onde kotie epice na yo. Nga na tia ngo na yeko tiana na ndambu na ngo na half. Na tia mobimba na yo chana katikati selon biloko na ngai. Donc ba tinsu ba mesure te minga na yebi nde na tia la kadong na ba mesure o yo na yeba nde na mesure ba biloko na ngai. Donc na sali kaka jumbo na ngai. Na yo kocha fei na ngai. Fei pe dependanta na quantité ya biloko na yo po cha fei yo yeba biloko na yo quantité na yo. Aye kocha muscade na ngai muscade na utiliser na kaka oyo mwa lutu amukie oyo c'est bon na chemi balé na continuer ko balola avant na kocha ngai na biso nazo balola kaka vraiment biloko eke bien makasi sauce est vraiment évoqué de bien sauce na biso évoqué bien na dunye moto na tia na moto ma lembe pour moussaka ici koti to fo moto et dunye pour et ko zika na dunye moto et ton na tia ngai ngai na ngai vous avez na ngai ngai na biso mais ngai ngai na biso na niki angote po eza vraiment pété eza ngai ngai vraiment ya bilanga eza ngai ngai moko na koko nika kutuke eza vraiment pété na zo changa ngai kaka boye sans na nika po eza vraiment pété ngai ngai oyo mais ko na ina chambisi ya komi na tanga ngai ya chambisi na mélanger nyoso donc na ina chambisi po mbisi to cha ngoka na suka et surtout eza mbisi moko ya pété eza na ngo mbisi ya makasi tende na ko chango na mama oyo Siko tozo chambisi na biso. To chambisi na kati siko yo. Moto ezaka toujours ya odimye. Moto naza suna bezwa moto makasi te. Moto eza vraiment makasi te. Na yeko chape solo na ngali, na chango na sima. Na che solo na ngali. Yeah, siko na ina kanga kifinuku na moto moko. Ya pete, moto moko ya se vraiment, na odumye moto. Moto.
Ouais, si quoi, tozo zela kaka résultat na biso na du mien moto pour d'ana tché moussaka na kati na tché nyon soya on a du mien moto. Mais tant tozo la résultat na biso. Yeah, t'as comme na biso na souka biloko e beli. Donc on a biso e beli vraiment. Bon moni, ma foute e mati li kolo. Rezo la ki sa vraiment ke. Sauce et belli nango moussaka na biso et komi ready pour na kolia donc et belli yeah chaud na biso si koto nito tcha bougie pour na longo la solo na kitchen na biso na sima ko lamba to za na habitude akotia bougie na cuisine na biso po longo la basola biloko bino mo boyebi ba biloko na biso africain ne pesa ka basolo na kitchen nga na sela na vanilla yango na nina pesa bougie na ngai po na longo la solo basola la biloko na kitchen na biso. Ya to comme na biso na suka ya show na biso na sibino mo bomoni nganga musaka na biso to liango na makemba bomoni donc to liango na makemba vraiment ndenge liama ka vraiment bangala ba se retrouver donc to liango na makemba to comme na biso na suka ya show na biso bon continuer cause à la brancher ya ko show ba vidéo ya bye love.